Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kolanda chaîne na biso ya www.zumel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zumel1000.com mpona kotalisa na bapeple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zumel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso mpo ete bapeple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso mpo ete ezali esengo mingi mpona kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zumel1000.com. Bandiko babolingo mbote na bino baibomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandiko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopresente bino ba émission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokolakisa bino ndenge nini Congolais ye moko azali nde koboma mboka na ye. Lelo tokolakisa bino bandeko ndenge nini Congolais azali komona bamakambo ndenge ezali koleka na oyo ekoki kobebisa mboka na ye na avenir, mais Congolais azali koprefere kokangela yango miso mpona baintere na bango personnel. Bandeko babolingo na banzi ete soki papa Roger na ngai tosalaki loyembo oyo ya ennemi ya Congolais azali kaka Congolais, tosalaki yango pamba te mpo ete totalaki baparametre ebele ya bamakambo ndenge ezali koleka na mboka na biso. Yango wana bandeko babolingo il faut boyeba yango ete Congolais azali kaka moto oyo ya maloba. Soki abimi liboso ya bato Congolais asalaka kolakisa ete neti ayebi mingi, mais en réalité tango bokozwa bamaloba oyo Congolais alobi botie yango na balance boza komona ete kaka maloba ya pamba me ba evre eza komonana te. Ezali na bato mosusu bazali kaka wana mpona kolinga kolakisa bato misapi, kokanga baninga bandoki, kobenga baninga bakolabo. Mais en réalité tango bazali kotala bamakambo minene bango moko bazali kosala, nzoka nde ezali kolakisa ete bango nde bazali penza bavrai babomi ya Congo. Bandeko nakoyebisa bino il faut boyeba yango ete baseptome oyo si ekotaka bato depuis deuxième république bokanisa teke lokola bato wana bakima baya na poto ya kovanda nde basila kobika na maladi to na basymptôme oyo esilaki kokota bango ya deuxième république: corruption, lokuta, makambo ndenge na ndenge. Depuis kutu bakomi na poto ebakisami lisusu ya makasi basymptôme wana: lokuta ebakisami, escroquerie ebakisami, bamakambo ndenge na ndenge kaka makambo bazalaki kosala biso na tango ya deuxième république tango Mobutu alaki, tango bakimi baye komema yango kaka awa. Donc ba changer pe na eloko moko te. O nyoso bozoko yoko ngwanda sengi pardon, o moto ba sengi pardon. Lokuta na lokuta. Tango ko vando zali ko tala ba réaction na bango na ba discours na bango monika ngolobi tala ndenge bato bazali ko sagana na ba peuple. Bande ko babolingo. Na tango oyo poto kota na lisolo yango malamu. E bongi nano. Papa Botamba, chela biso nano loyimbo oyo ezali koloba ennemi ya Congolais azali kaka ye moko Congolais. Loyimbo oyo papa Roger pengai to kompozaki pe arrangement ebetamaki bongo kitoko na ndeko, esalamaki bongo ya kitoko na ndeko na biso akompa kuna na France. Pe tokosenga ete
loyembo wana nano ebeta ebongo na nsima na yango nde tokotalisa bino barealité ya bamakambo oyo ndenge nini ezali koleka na mboka na biso. Papa Botamba, musique s'il vous plaît. Ennemi ya Congolais, Congolais mosusu te botika kokosa babomi Congo tozongisa makanisi na nsima ya 32 ans wana tokoyeba bangu na Congo. Bango bazali na bolingo ya Congo fo banda kobeta bato na nzela to wana bapake na nzoto bien kolata sokoto ya basoda to babenga mutu na kombo kolabo yango te, ce n'est pas ça. To kofinga président de la République ou bien mama Olive Lembe yango te, to changer mentalité to kongwana. Makanisi na yo na oyo ya ngai soki ezali malamu nde totongi mboka. Ngai mwana ya Kongo na litala ya mboka nalingi natelema mpona suna Kongo. Pema ya Kongo eboni boso te Kongo lenyonso asengeli ya telema moto oyo azali na bolingo ya mboka na ye Kongo akolakisa yango na misala na kati na mboka na ye. Voilà, mutu ya boye nde tokoki kobenga un vrai combattant. Biso badiaspora tolamuka na pongi tozali kolala mingi na badisko ya lokuta Kongo ya mwana nyonso yango tolobi topesana maboko Kongo ekende liboso. Kongo ya mwana nyonso yango tolobi topesana maboko Kongo ekende liboso. Un vrai combattant azali kokombattre na kati na mboka na ye et non à 8000 km. Kaka maloba ebele ba œuvre emonanaka te. Kongo ezali na besoin ya makanisi na yo ya malamu. Ezali na besoin ya makanisi na ye kuna ya malamu. Ezali na besoin ya makanisi na nga ya malamu. Soki tokanisi yango nde mboka ekeli liboso. Kongo
sawa na Washington, Oli Matondo na Katikali, Fumu na Bwala, Guy Lucepe na Katia Hollande, sans oublier Sylvine Zadi, Min Pembe, Vrai chéri Maman Rosalie, Papa Roger Aye, Bazobanga, Bazobanga, Papa Roger Aye, Bazobanga, Bazobanga, Maman Rosalie Aye, Bazobanga, Bazobanga. Mobeti bateau, mofingi bateau, mopesi témoignage à mabe pona mboka bolabola. Tobengi ye nani ye kibolabola. Merci mingi Papa Botamba pona loyembo kitoko. Bandiko babolingo na tango oyo tozali kokoba se na masolo na biso ya mokolo ya lelo. Bandiko babolingo boyoki bino moko ndenge loyembo esili kobetama pona ndenge maloba euti kobima ete ennemi ya Congolais azali kaka ye moko Congolais. Me bongi malamu bandeko, tolakisa bino ete nzembo tosali yango pamba te, tosalaki yango na ba inspiration pe na makambo oyo ezali kosalama. Il faut to démontrer yango lelo ke lelo soki mboka na biso ezali ko marché te, kaka ba Congolais moto bazali koboma balingi te mboka na biso e marché. Ke lelo soki ba Congolais mosusu na poto bazali komona pasi ba vie na bango ezali ko marché malamu te, pona nini? Po ete bato mosusu bakoma lokola banguna na bango kokende kokota kota na ba bureau pona kofunda funda bango na makambo ya lokuta. Makambo ezali presque ebele, mais okomona bango tango bayaka liboso ya ba caméra on dirait bango basantu pona koloba makambo ya Congo, mais nzoka nde na mitema na bango mbindo batondi na mbindo ya kosakana te. Bandeko babolingo, na tango tozali kozwa nanu dossier ya mwana mobali moko na kombo na ye Enfant de ndeko mobali wana bomonaki ete alekaki na émission moko mikolo mibale awa. Ndeko mobali wana alingaki atalisa na bato ete yende azalaki pomba, bango nde bazalaki na kote ya este, bango nde basalaki boye, bango nde basalaki boye. Me bandeko babolingo, soko landi na kati na masolo ya mwana mobali wana na moto oyo alingi Congo, maya miso ekokita pe bakoloba ete vraiment mwana mobali oyo aza na ba courage aye pa vandi liboso ya kamera za koloba, mais azali koyeba te ke bango nde bazwa kodindisa Congo na kati na libulu. Po ete bato bazali kodindisa Congo na kati na libulu bavandi kaka na poto, mais lokola litango ekomi nango le liti moko ya ndenge ya tribalisme, baluba lelo bakomi kosala neti baignore bangala, epuis lelo baluba nyonso batelemi. Soko okomi ete olobela kombo moko ya mongala, okomona ete bango nyonso batelemi mpona koyebisa yo te tika makambo wana. Mpona nini ozali kotamboka ou bien kombo ya Jean-Pierre Bemba toyelaki makambo na yawa te, Tshisekedi nde. Bandeko bakomi kokotisa babiloko moko bandeko oyo okomona mpenza tribalisme plus. Mais bato ebele basi bakomprendre yango. Bango bazalaka kaka soki radio Zoomel 1000 to revele mwa likambo moko boye oyo bato ya IDPS bazali kosala, okomona bakosala eloko moko bakei neti basali émission po baboma neti trace wana. Mais bayebaka ete bato ebele wana poto basi bakomprendre ete
baluba oyo bazali kobunda nsima ya Tshisekedi bazali kolinga bakase bangala makambo yango deja eza kolobama na sese bandeko ata babimisi mopepe te me boyebaka ete biso tozali radio Zumel 1000 tozali kobwaka mopepe mpe tozali koloba bandeko mwana mobali wana na kombo Afande paraît-il selon masolo na ye bango nde moto basalaki ba rébellion na RCD tango bazalaki ba kote ya Goma mais eloko moko ekamwisi biso bandeko po mona bato mosusu mpe bazali kozwa courage lelo komona bakoya liboso ya bakamera na poto bazali mpe koganga mpona koloba makambo ya Congo mais ntango natalaka bo nasekaka nalobi Congo la sila soni vraiment ndeko oyebi ke mwana mobali azorela te histoire ndenge nini bazalaki kote ya est na ndenge nini ye azalaki moto oyo atravayaki pembeni ya mwana mobali oyo bino moko boyebi asalaki ba rebellion na kote ya est boyebi ye malamu mais eloko ekamwisi biso bandeko po mona ete congolais bandoki bino bozali koluka bazali na bango kakawa bavandeli biso kaka na poto mais siko bazali kokanga nde bandoki ya 8000 km. Par exemple na Gogoloba tala moto lokola Roger Lumbala bazali bato moko bazali na makila na maboko basopi makila mingi na kote ya est lelo tango bazali kopesa nombre ya 8 millions de morts boposani ete bato bazalaki na kote ya est na ba Roger Lumbala bani bango nyonso tu bazali bato baparticipaki yokanisi batroupe ba Roger Lumbala bazalaki kokamba bango bo balingi bolo baviolaka bamama na biso te bolingi bolo batroupe wana basalaka makambo ya mabete babombaka te yango ntango nga natalaka ntango nga nayokaka ndenge bato balobaka o barwandais basali biso bo me ntango komona tokoya kolandela histoire baza kozongisa biso kaka na histoire mpona koloba ete ndenge ezali wana Roger Lumbala azalaki na rebellion na est Jean-Pierre Bemba azalaki na est makambo ebele oyo tozali komona ete ezali kosala ete bakongolais bazalaka toujours ba moins sérieux na bamakambo bazali koloba yango na omoni ete liti na bango wana tango ekomaka komona bozali kotinda bango bokende koluka barwandais bino bolobaka barwandais bakomi kobanga banga mpo bayebi ete soki bameki na barwandais bakodévoile bakocite bamakambo nyonso ndenge eleka vraiment ezali kopesa mawa mingi mpe pasi tala neti mwana mobali oyo na kombo ya Afande ezali mawa mingi na komona ete moto azali kopesa témoignage mpe azali koloba bamakambo oyo azali komona kaka ete azali kolakisa mpenza kibozoba na ye mpe kibolole na ye oyo ezali kolakisa ete bato moko oke baza koteka mboka me sanke bamiyeba me lelo mpa ye avandi ala azwi mpe na mwa kostima alati avandi mpe na kiti aza komimona mpe na makambo aza koloba me nzoka nde biso tozali komona ye bolole mpenza po ete babiloko oyo bango bazali kosala na ndimi teke rwandais na kati ya mboka na ye akoki kotikela ye congolais asala babiloko nyonso bango basalaki bandeko likambo ya kokamwa bandeko babolingo tala kaka bino moko mwana mobali oyo na kombo ya Charlie Esalo oyo babengi na kombo ya sobriquet enfant de me bandeko tango mwana mobali aza koloba na ngai moko na ye kotala na lobi me azwi mpe courage mpe ye liboso ya kamera aza koloba wana aza kotombola mpe mapeka mpona kolakisa biso ete azalaki kote ya est me azalaki kote ya est bolanda sikoyo bamasolo na ye bandeko bokomona ete bato oyo lelo bakomisi Congo na kati ya potopoto bavandeli biso kaka na bapoto bandeko na banzi ete bokomona sikoyo tokorelate tokolakisa bino baverité mpe bamakambo ndenge nini bato oyo bango nde moto batie Congo na kati na libulu mpe bango nde moto batangisi
makila ya bamama bazali baviolaka bango baboma kuna na este oyo lelo bato mosusu bakoma komema mikumba ya makambo bango basala mais lelo oyo ezali mokolo oyo radio Zumel 1000 toko démontrer yango ebongi malamu tolakisa yango po ete bato bamona pe bato bayeba pona kotalisa vérité na bakongolais po ete bakongolais bazali lelo kolala pongi na bamakambo ya lokuta oyo ba opposant congolais bazali kokosa oyo bazali makambo bazali koloba ezali ata na sens moko te yango na tango na tikali nanu papa Roger maloba ebongo nsima nde tozongi na kati na masolo na biso mpe tokotalisa bino mwana mobali na kombo ya Charlie Esalo ba makambo nini yo bango basali pe bozoba nini yo bango basala na mboka na biso oyo lelo azali pe alati costume avandi pe liboso ya kamera na lolendo nyonso azali koloba azali koyeba teke bango nde bambuma ya kopola na babozoba oyo basala na kati ya mboka na biso aza koya pe kotémoigner mpona koloba aza kokanisa ete biso bakongolais tozali na esengo na babozoba oyo azali koloba liboso ya kamera. Papa Roger na pesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Bandeko babolingo ezali mawa mingi pe pasi. Tango tozali komona bato mosusu lelo na poto bazali koganga pe koloba pona makambo ya Congo. Alors que bango nde bazali bato yo basumbi na mboka na biso wana. Lelo bazali koloba ba Rwandais mais elongo na ba Rwandais ba lié ensemble ba bomi mboka ensemble lelo siko ba kimi na poto pona kolekisa ete biso nde tozalaki ba leader na côté ya este kuna nazalaki moto ya mapinga nazalaki kokamba bato boye aza koyoka pe ta sonite bandeko yango na mondela za moto ya mayele ba biloko bato baza koyebisa bino liboso ya ba kamera soki eza mondele mais mundela kozanga ba mituna ya kotuna te mundela koloba donc koloba ete tango biso tozoloba ete ba mama na biso ba violaki bango ba kufi na ese donc koloba ete bino na ba Laurent Kunda wana bozalaki ensemble donc bozalaki pe ko participer na ba crime wana bande ko moto ko sabino te po tango yemo bazoloba ete tozalaki na Laurent Kunda baza kotuna ye pe est-ce que yebaki ayena yebaki me ngoni kaka Laurent Kunda ndenge zalaki ona ngana yebiso to yebaki kaka ke ayena yekaka po benda mike mais il faut zala kaka ignorant pour le baba biloko boy. Comment expliquer Rwanda wuti na mboka na ye akoti na mboka na yo po za ko bete to yebaki kaka ke ayeki po zo ba mike na ye aye pazo tangisa makila ya bana ekolo ale yo lokola baloba ke aye po zo magi azo ya mike na ye bo tiki pe kaka bongo lelo bozo ya pona ko yebisa batu ba discours ya nini bozo ko yebisa bana bozo yebisa batu ba discours ya nini bino tu bozo ba criminel aza ko zo pe audace ya koloba pe alati pe costume aza pe koloba azo mona neti biso ba congolais toza ko sepela pe to beteli maboko alors que toza ko mona ete mutu moko bolole bango nde mtu lelo basali ete po Congo na biso ko mana kati ya situation yo vraiment nazali ko kamwa mingi. Comment expliquer bandeko moto journaliste aza kotuna yo alobi bon tango bozalaki na est est-ce que yebaki ete Laurent Kunda za Rwandais na yebaki mais bo réagisaki te pona nini atemoni na tango na biso de beka Laurent Kunda ye ko sala ba aventure na ye azo benda kaka mike na ye après kozonga mais aye ko sala ba aventure na ye donc tango aye ko sala ba aventure na ye bondimi peke ba mama na bino baza ko violer bango baza ko boma bango allez ozola koloba peke ayaki kaka po sala ba aventure na bande ko ba congolais est-ce que ba discours ya boba maloba ya boy bino pe bovandi boza kolanda bozo mona yango normal bozo mona siko bato bakotisela biso ba problème ya makasi na mboka tango musu toyoki po ye mutu alobi mais lelo soki pe balobi bafungolela biso moto moko ayebi ba histoire ayebisa biso tango nani ba Roger Lumbala bazalaki kuna ekozala pe ba masolo ya somo tango même Jean-Pierre Bemba azalaki kuna ekozala pe ba masolo ya somo alors siko toloba ite donc kaka bino moko ba Congolais bino moko bozalaki côté ya est bino ndem tu bokendeki bo violer ba mama na bino bokei bomi bandeko na bino alelelo pe bokomi koya liboso ba caméra pona koloba ite ngai nazalaki na est ngai nasalaki boye ngai nazalaki na boyo kaka ta mwa soni yango na mona ka ite ndenge ezali ona
Batouana nyosu bosu bomona ta batouana basi batelema po bolo banini o batinda batboke ndo menacer ba Congolais banen ba Rwandais awa na poto jamais batinda kaka batboke ndo menacer ba Congolais mais bango nde ba hauteur lelo soki na est kuna est komi paralysé est zaki na ba problème bango yo ba Charlie et Salo bango nde mtu ba créer ba désordre même ndeko tango zali ko yoka ba maloba ya mona mobali il faut comprendre mingi. Il faut comprendre mingi tozali quand même bazoba te. Bandeko, na tango oyo na ko senga na papa Botamba. Abanda ko balancer biso ba image et bongo na sima na yango to banda ko expliquer ngana ko banda pe ko expliquer maman Rosalie pa ko banda ko expliquer pour na ko faire comprendre na bato ndenge nini bato babomela ki biso mboka lelo oyo bazali ko ya pe ko loba liboso ya ba caméra il faut ko zala na audace pour na ko sala babiloko bato baza ko loba. Bazali on a bazala ba makila na maboko aza koloba peke ngai na nani na Laurent Kunda to yebana ki na biso banini mena yebeki kaka ke aye ko benda mike na yepo aye ko benda mike na ye na mboka na yeto na mboka na yo oyo zo ko ndima peke alobi be aye ki po sala ba abenda kaka ba mike na yepo aleka bomoni tangu lelo boza ko ganga non ba koltal na biso kuna na SSA ko kende donc bino moko bo pesa ki priorité bo ite babanda ko zoba biloko wana ba Congolais bo landa ka makambo bato bazali ko loba bato ya boy bazali bato moko ote soki beza justice na biso ezali ko sala malamu bato ya ko kangande bango yo bazabi na ba audace ya ko yepe liboso ba caméra baza ko loba ezali soni ba ko se vanter pe na ba biloko bango basala ezali soni baza ko tuna ye est-ce que yeba de Laurent Kunda za Rwandais. Ah bon, moni a to yebaki na biso mais to yebaki kake na biso to yebaki kake ayaki kaka po sala ba vantir na benda mike na polika abenda mike na ye na kati ya Rwanda to na kati na mboka na yo Congo et puis mike ngo solo ba benda mike na ye bondimi ba boma ba mama na biso bondimi ba violer ba mama na biso bandeko na biso après bino moko lelo boza ko ya bolobini do to za ko sala lit po na Congo mais wana za bushoba bato boye basali bato kolanda te alaki pe kazaka ondire muto malonga. Ah non ba Congolais pas jusque là tous ala bato moko tous ala mayele bato boye basa bato moko bo vandisi benza foro donc foro moko makase sala mi boza ko poser benza ba question ko poser ba question bande ko yanga na lobaka ete ah soki ngai papa Roger ko Israël ite ba mission ya boy mais muto akobika te na ba question ngana ko bande ko poser. Vous avez la chance pour être biso tozali kaka bato moko tozali dans l'ombre. Soki tozali dans l'ombre te. Ah, nde bato boye penza te o émission boye ba Congolais bolingaki bo sepela. Po biso tozali bato yoke to bombaka makambo na sa ya lolemu te. To lingaki to banda ko questionner bango na ndenge ya ko sakana te. Mais na tango yo, na ko senga na papa Botamba. Tshela biso ba image to landa to yoka ndenge nini makambo eutaki koleka na mwana mobali oyo ndenge awutaki ko se vanter liboso ya caméra pona koloba n'importe quoi liboso ya ba Congolais. Ba image s'il vous plaît papa Botamba. Non manzambi azalaki bato ba moni likamne ko masolo yoko zilana ko mano ne sikoyo oyo dingi zilana ou mbamona benso moene ozalaki voilà alors bandeko boyoki alobi ete bamakambo nyonso to esalamaki na kote ya este ye azalaki avivaki yango. C'est bien papa Botamba tokende sikoyo tokota na kati na mozindo ya likambo s'il vous plaît. uyuwe Kunda Laurent Kunda balobaka tulisikia tu we unayua Laurent Kunda kweli na yua Laurent Kunda sema kweli yo na Laurent Kunda umona ye uyebi. Voilà Laurent alors tangu mutu wana yeko yebisangai les soldats yeko yebisangai en tout cas ndenge comme manifestation zana kisangani mobimba à ce moment là tango fort Amis azalaki commandant ville ya Kisangani. Laurent Kunda azalaki chef de liaison ya armée patriotique rwandaise na Kisangani. Donc bino na ebo ko solo là. Laurent to bandai ko solo là. Mbote to solo là même tango moi sina kufaka on était tous to yé bien très bien. Laurent bandeko babolingo boyoki bino moko na matoi na bino tango tozali koloba ete
ennemi ya congolais azali kaka ye moko congolais bato mingi bazwaka yango lokola liseki. Bandeko, tango bomonaka bato bazali kosala makelele na poto, Laurent Nkunda il faut bakanga ye akende na CPI. Mais sikoyo toza komona banani babandaki kopesa ye pasa nord po ete Laurent Nkunda azwa mapapu abimisa maseke asala nyonso to alingaki na este oyo lelo baza kokanga bamama violé bafemme violé ezalaki banani kaka bandeko na biso bakongolais, kaka bandeko na biso bakongolais bandeko. Ye alobi ete azali soldat akendeki po adefendre mboka na ye. Mais tango amoni ete moto wana azalaki congolais azalaki rwandais pembeni na ye paza koloba ete tobandaki komela na ye kovanda na ye mpe kosolola na ye tozalaki ensemble. Mais tango bayebi ete Laurent Nkunda azalaki kosala makambo oyo esenge enongo banaki te. Etant que soldat mokambi ya ekolo oyo bolobaka makila na biso mpo na ekolo position oyo ezalaki nini bandeko. Toyoka lisusu toza kokoba kaka se kokoba ti tokoya kokoba tokoya koyoka oyo nyonso tozalaki na motema na epe bokoyeba ete tango bazali kokanga bato mosusu bandoki balobi ete bango nde bateki mboka me botala bato oyo batekaki mboka baliaki na bato bayaki koviole bamama na biso koboma bamama na biso na este lelo mpe bazali kozwa audace ya koya liboso ya mikro mpo na koloba alati mpe costume azali kobina na kiti vraiment bandeko tolanda lisusu. Ne pas un soldat congolais, batu bachaki tembe, bo bachaka kaka tembe na makambo batu, mais le jour où Kunda abimisaki passeport na ye, netingana ubimiso ya ngai ki nazali congolais, hein, Kunda abimisaki ya ye ya ba rwandais. Et à ce moment-là, batu bachile mundo kopolele. Moi je suis zaïrois, congolais. Donc voilà le problème. Bandeko babolingo vraiment ezali pasi mingi pe mawa biso kutu tokosenga soki moye kozala bakonzi na biso ya mboka il faut batonga centre moko ya monene ya rééducation ata na village moko bayebi ete ezali plateau monene batongi yango kozwa bato ya boye kotia bango kuna koenferme bango meme pendant une année mpona kolinga ko rééduquer lisusu bango. Bandeko babolingo moto alobi ete nazalaka na Nkunda tobandaka kosolola na ye komela pe na ye me nayebaka ete azalaka na ye rwandais. Me bandeko tango yo oyebaka ete moto azali rwandais bino moko boyebi ete makambo ba rwandais bayaki kosala na mboka na biso etant que soldat décision nini ozalaki na yango mpona koyebisa ta baninga na yo koloba ete tala moto azali rwandais akoti na mboka na biso mpona koluka koya koluka baintere tokoki koluka stratégie nini mpo ete to elimine ata moto oyo mpo ete azali monguna akoteli biso na mboka. Me olobi ete na ntango wana na bandaki kosolola na ye tobandaki komela na ye mpe na ntango wana ntango bango bazali kosala safase koviole bamama na biso koboma bandeko na biso na este donc tango wana bino bozala komela bozala koseka na bango pe ozali ata na soni te oza pe koloba ete na asi na denosaka na lobaka ete Nkunda azali rwandais mais tango lobaki ete Nkunda azali rwandais réaction na yo ezalaki nini po lelo tozali komona bino na 8000 km bokomi koluka nde sikoyo banguna ya bakongolais o ba rwandais mais ozalaki na bango kuna 0 metre oyo kokaki pe kosala stratégie yo ozalaki na baposibilité ndenge olobi ete ozalaki na Nkunda okokaki ata kokakola ye mpe lisasi boye Nkunda alali histoire esili. Mais tango wana lokola bozali koluka baintere na bino oza kolia na ye oza komela na ye bopesi bango occasion mpona kozwa bakoltane na biso kozwa baor na biso mpo ete azalaki mpe kote ya Kisangani tango wana bokangi miso après lelo komi koyebisa biso ete na denosaki odenosaki mais geste nini bosalaki soldat ya mayele alingaki aloba ete baninga aluki bandeko na ye bakongolais oyo bazalaki baninga bomoni moto azali mopaya nga nasi na découvrir yango mais na ndenge sikoyo ezali boye tosala stratégie moko tolimwisa ye na ndenge kaka masolo ya CCP likambo yango eleka moto ayeba te mais bokokaki kosala yango kaka ndenge
bomona kana ba déplacement na ye bongo osala pe bo kakoli kaka lisasi penza na ndenge mobe moto pa yebite ndani ya bomaki mais pas lokola ke bozalaki na bino ba bolole bozalaki mayele te bozalaki pe na souci ya ba mama o bazalaki violé na ST pour lelo bolingi boya kotalisa na biso ete bino nde bozana na souci koleka bato nyonso bokoloba na bato ete botelema po ete tobunda mpo na mboka Congo. Oui, totelema po tobunda mpo na mboka Congo. Mais bino bato bozalaki na babinemi o bazalaki kuna 0 mètre. Po na nini bobundisaki bango te? Bomoni ete bozali ba aventurier ba comédien. Bomoni ba makambo bozali kosala bandeko. Bazo bande bakoki kokwara na bino. Oye pa ovandi na costume ovandi po zako sala neti ko ningana na kiti neti moto ya malonga neti nzoka moto ya kopola oya teki mboka na ele lo bakomi ko kanga bandoki bato mosusu nzoka nde bato lokola bino moto boteka Kongo na biso wana epa ya bakunda po ete tango kunda zali na ba groupe na ye bazali ko kota na Kongo ko violer ko sala n'importe quoi bino bovandi pe ozali ko lobete na telemaki na lobaki de kunda za Rwanda ya lobaki za Rwanda mais réaction na yo ezalaka nini tala bino bato bozalaki na bapasa nord oyo bokokaki etango kakola kunda wana lisasi makambo pe sili histoire esili po ete lokola bokendaki koluka baintere na bino yango ete bokangaki misu bozalaki kutu kosepela ete baviole bamama na biso yango na botika koya na makelele ya koloba ete bandeko botelema tobunda mpo na mboka Kongo botika hypocrisie bozali kosala papa Botamba continuez, s'il vous plaît. Même, le président moko ya pays africain boyake à Salongwa akendeki tikuna na front et pas ikunda yalaki abinaki même dans Siantore. Soit donc kunda penani nga comme président ya Congo. Mais tato yo na kombo ya Charlie et Salo. Ye président wana akobi na tore te pona nini parce que aye komona ete kunda alongi bino nkunda a réussir na mission oyo akotaki nango na Congo yango na tango aye remerciement ko pesa nkunda ya bandila na kobi na tore po ete bino moko nde bozalaki ba bolole lelo oyo boza kolinga kolakisa ete bino nde bozali bato ya solo bolingi ete bobanda koloba a 8000 km nde so boza kolakisa ete bino nde bolingi bobengana ba congolais bozalaki kuna ba rwandais bozalaki ya 0 mètre bokoki kobengana bango te vraiment bomoni teke ntango akeya bini tore po ete aye komona ete ya solo mpenza bino basoldat congolais boza bazoba babolole donc andimaki teke nkunda kozwa penza occasion abanda ko exploiter ba richesse na biso yango na abini tore pona kolakisa buzoba na bino esika ezali epoza ko pe kozwa courage ya koloba yo kanisi soki président wana abinaki yango bini yango pona ni potango mususu mission oyo apesaki pe na kunda et réussir donc bamoni bino bazoba babolole alors botika koya koyebisa bato te bino nde boza makasi bolingi bosala liti pona Congo po a 0 mètre bokokaki eloko te oza koloba pe bien nazalaki na kunda to bande kosolola na eboye nayebaki kazali rwandais nayebisaki pe na bato oyebaki kazali rwandais etant que soldat congolais oyebi bamakambo ba rwandais basalaki na mboka na biso pona nini oeliminaka ye tata na ndenge ya kulisi okakoli ete lisansi bopa histoire pe sili mais pour l'excès bozalaki nde bato moko bobande kokende koluka nde baintérêt alors botika kodéranger bato na bahistoire na bino boza koya kobeta liboso ya bacaméra mpona kolekisa ete bino nde bozalaki baspécialiste boza baescro bino nyonso boza baescro eloko kaka nzambe apesi yo kaka libumu na mwa nzoto wana mais sinon vraiment ozali mpenza nul yo moto ozalaki ya 0 kilo a 0 mètre na munguna na banzi ata bakomba te mosusu balobaka balelaka mpo na mboka na biso Kongo bazalaka na poto awa na banzi soki bapesi bango baoccasion oyo ya kozala mpenza 0 mètre na kunda na banzi kunda kozanga kolia banguba te mais mpona kolakisa kaka ete bozalaki babolole mpe ozozwa mpe courage ya koya koloba il fallait que tu vendes na yo kimia o nyonso za koloba soko zoyeba te naza koyebisa soko bakongole baza komona mpenza vrai bolole yozo kanisa ye na lobby toza kosala kombo te yozo sala kombo te yozo kosala aventure combat na yo mto zalaki na 0 kilo à 0 mètre na ba rwandais il fallait bandela combat na yo il fallait to yoka te olalisa geta ba nani ba rwandais ta misatu bien mine
na cachette yo mo ozwa exemple ya Moïse bomonaki ndenge Moïse abomaki moto oyo abanda ko maltraité bana Israël kuna na Egypte mais bino sikoyo yo kutu omitiki na yo bamama na biso baza koviole bango bamakambo ndenge na ndenge etanke soda oza komibenga mpe nazalaki soldat boyeboye mais tala osali eloko ya malonga te mpo omona ete bozali bato moko boyokaka soni ntango boyaka liboso ya bakamera mpo na koloba ezali mawa mingi naza koregrete mingi nga soki nazalaki mwasi oyo ya yo ya ndako nalingaki naloba papa tika kosala bakomedi mpo babiloko ozosala eza bakomedi parce que ozoyebisa mpe bacongolais oyebi ke babiloko oyo bozosala soki ezalaki mpa bandibu yo bakokozwa bakotuma balobi donc yo ozalaki na mutu wana 0 mètre bozolia bozosolola apo otiki ye mpe kaka boye mais yo ozo mutu mo bakokotya oyo mpenza essence batumbi yo soki ezalaki mpa bandibu yango nde boyokaka soni ntango boza opesaka batémoignage mosusu ozomona yango mpe lokumu mais ozoyeba teke bacongolais na minute oyo baza koseka yo baza komona oke tyanana lelo boza kokangaka bawera soni bandoki bamusicien bato baza koluka vi na bango alors ke yo ozalaki kuna na este na a 0 km na bakunda osali eloko te mais pourquoi oza koya kokondane lelo bawera soni bajibe mpia na banini yo moko kuti osali eloko te peuple congolais mais bomonaka bato baboma mboka baza na bango kaka baza kosala baaventure na bango awa alepino boza koluka kokende kodéranger bavie ya bato mosusu tala moto oyo mpenza aza mpe na courage aza koya koloba ezali mawa mingi eza mawa mutu mpenza oke bakomba te bakokozwa mpenza bolalisi botandie bafimbu botandie mpenza bafimbu mpo ete alakisi mpenza ete ntango bazalaki koviole bamama na biso lokola nkunda azalaki kopesa mwa mbongo lokola bazalaki kopesa bango masanga ale bavandi bakangi maboko ntango basoda ya rwanda baza koviole bamama na biso baza kosala makambo nzoka nde kaka bakongole yango na bandeko loyembo oyo ya emenemi ya kongole ezali kaka kongole bolanda émission oyo bokokomprendre makambo ebele oyo toloba na kati ya nzembo wana na banzi ete moto oyo akoki koyela biso histoire moko te mpo aconvaincre biso bakongole azali aventurier comédien tout à fait papa Botamban to continuer masolo s'il vous plaît kunda alinga koma mpiza Congo po boza toujours na ba réseau boza na ba ninga boza na ba ndenge boyoka ki ba attends réseau yo lobi ya nini non le quoi boza ki na o itumba na kisanga nyo yeba ki boza na mwa singa na mwa bato kotuna likambo na ndenge nini oui totuna na mais non posa koma mukonzi non eyebana nango eyebana ki ke nkunda ayaki asala mwa farce na ye abenda pe mabende na ye et puis pour que Kagame azala toujours présent na mboka na biso ngana bandeko congolais bomoni sikoyo oyo ezali kolakisa ete esika bozoba toki bolole ya bacongolais esika ezali batuni ye motuna balobi ete donc eyebanaki na yango ete Laurent Nkunda azalaki kosala makambo wana mpo un jour akoma président na mboka na biso alobi ete mais ndenge ezali wana eyebanaki na yango ke Laurent Nkunda ayaki kaka mpo ete abenda bamike na ye bamabende na ye asala baventure na ye asalaki bongo mpo nini mpo ete Kagame azala kaka na mboka na biso arenie na mboka na biso eske bozali komona yango normal un soldat oyo alobi ete mboka na ngai Congo oyo lelo azali kosala makelele na poto azali kobimisa lelo bato mosusu ya bandoki akomi koloba na bato ete botelema bosala boye aza mpe koloba malamu ete donc Nkunda azalaki wana ayaki mpo ete abenda kaka bamabende na ye baaventure et puis atika asala tuke mpo ete Kagame arenie kaka na mboka na biso mais bandeko babolingo ezali bamakambo bino bokoko kokende par 4 chemin te moto bino bakombata bokoko kotelemela oyo bokoko kosenga bacompte a rendre oyo asala ete lelo na mboka na biso na bakunda wana bazwa occasion mpo na kotinda basoda ya koboma bamama na biso koviole bamama na biso mais azali yeyo lobaka kozala zoba mpo comprendre babiloko aza koloba te ndeko bango bayebaki deja ke Nkunda azalaki na mission mpo ete barwandais bazala na kati ya mboka na biso etanke basoldat oyo bazalaki na kati ya terrain bacongolais
réaction na bango ezalaki nini bandeko bakongole tango yango il faut pe bomituna kaba mituna bozala kaka lokola bazoba te lelo ekomi ete ata ngai mama Rosalie ndenge naza koloba boye soki lobi na lobi ete nakomi na nga mama combattante ele bozwi boyambi ngai nde esika Kongo ezali kobeba makambo tatu aza koloba naza koyebisa bino ya solo soki epai ya bandibu o baalgérien banani bayebi ete ozalaki traître po ete biloko azoloba ezolakisa ete azalaki mpenza vrai traître ntango bozali koluka batraître kote mosusu kuna kendeki elengi $2000 Joseph Kabila apesi $2000 kaka bamasolo ya koinvente kokangelaka bana bato bamitif me tala bavrai traître bango oyo bato bapesa nkunda mpasi ya nord po ete nkunda sakana ndenge alingi po ete nkunda abanda komanipule kozwa barichesse na biso ekendeke na Rwanda me bango oyo eske ntango bango badécouvraki ke nkunda azali rwandais batikalaki ete kokota réunion moko na ndenge ya coulisse mpo baloba ete tala bamasolo ndenge eza kokende soki totiki bomboka na biso eza en danger eske basalaki yango mpo baluka ata solution nini bakoki kosala ubie bakakola ye ata lisasi na ndenge ya molili mpo na kolakisa ete bandeko bato nyonso tu bozali komona bazali kosala makelele lelo bazali bato ya kolanda te tata azali na ye kaka comédien aventurier na kondima kutu moto oyo aye koloba ete biso tozalaki na Kivu tango basoda bakoti alesali biso somo tokimi po ete basoda bazalaki armé mais ye azalaki militaire mpe aza koloba ete tozalaki na kunda tosololaka na ye toliaka na ye tomelaka na ye bandeko bakongolais me tobimi kaka bangoto bobo na bamasolo ya boye bomoni ndenge bato baza kosakana na biso lelo basi oyo bamama boza koloba bazali violé na est me bato yango bango oyo bazali kaka pembeni na bino na baroger lumbala oyo nyonso bango nyonso tu bazali kaka lelo oyo ezali mpo ete ye afungoli monoko yango na toza koyoka bamasolo na ye ebongo soki balobi ete baloba mpe oyo baroger lumbala basalaka na ntango wana mpo bango nyonso bazalaki baserviteur ya barwandais bandeko bomonaka mosika bato batekela biso mboka kaka bango oyo lelo bakomi koya kosalela biso baparade liboso ya bakamera mpo na kosevante koloba ndenge nini basololaka na bakunda ndenge nini ye akanisi soki alobi ete akendeki na RFI mpo yebisa bato ya RFI te nkunda azali boye me bandeko olia koloba na bato ya RFI lelo bozali kosala lite bozali koloba ete oyo nyonso to ozali kokolabore na Rwanda ifo koboma ye me mpo na nini na ntango wana zwaki occasion te akakola mpenza Laurent Nkunda lisasi bandeko oyebi ko naza koyebisa bino ya solo bato bazali bato kutu ya kovanda na bango mpe kosolola te bazali bato mabe lelo soki bamama na biso na bazali komona pasi kaka bato oyo lelo bazali koya kobetela biso bahistoire ya lokuta lelo bakoma kokanga bato mosusu bandoki bato bango bazali kokanga bandoki bazali kokende omwe na este ya Congo mpona kosoutenir bamama wana mais etant que soldat atikala kosoutenir bamama wana te mais papa Botamba to continue toyoka ndenge nini makambo ezalaki lisusu koleka s'il vous plaît ba image Bisayo nazaki na Goma j'ai été arrêté pour des raisons autres moni na rébellion rébellion surtout la révolution bouffe aussi ses enfants nga bakanga ngai pour des raisons autres kaka na kati ya rébellion na vanda na kota oyo loko boloko boyo kaka chien méchant na Goma na kotango tango bizi mazali ministre ya sécurité ngai bakanga ngai tina GD alors na GD tina ne bisayo parce que na leur moko boye peuple ayebake biso nyonso tu ndenge tozalaki na kati ya etumba wana hein tozalaki te kitoko ndima kaka oui bandeko boyoki alobi bien na kati ya révolution bango basalaki ezalaki te ke baza kondima kaka oui c'est bien mais sikoyo na makambo nyonso
oyo bankunda basala baviola bamama na biso baye na mboka na biso baza koyiba barichesse ya mboka na biso mpe ye moko alobi yango na monoko na ye ke nkunda azalaki kosala tout ça mpo nini amaintenir kaka Kagame présence na ye na kati ya mboka na biso bolandaki yango ndenge ye moko abimisaki na matoi me oyo wana nyonso makambo wana nyonso tu alobela yango no te me bolanda sikoyo eloko oyo mwana mobali oyo alobaki non bandeko na kokamwa oyo komonaka mpenza baaventure bacomédie na bacomédie tolanda papa Botamba baimage s'il vous plaît nazwa risque ngai na GD ya Goma nazaki na boloko il y avait des interamwe bakangaki bango bazaki kuna Barabas c'est un nom très connu na Goma la Bible non yé aza nani babenga nini aza utu mais ba Rwandais ba yaki po ba yako kangaye na boloko na GD na biso na Goma écoute ngai na kati ya boloko wana papa fallait qu'on défendre pour son mboka fallait qu'on défendre pour son aïeux. J'avais fait ce que je pouvais faire et le matin commandant PEM Yakiseni Rwanda à Katisi aye un dimanche au moni ba bimisi ba tenir surtout au vandi libanda ba détenir surtout vandi et ba ye moi singa moko muke ba chaki ya barrage ke mutunyo to ko ya on fa telema à côté sima ba soda ba identifier ya poti na GD mais mutuwana oyo le commandant PEM on a oyebisa yo ayena deux convois ezali ba camion oyo ba soda ba na sima oyo ba militaire bazana minduki pona kokengela ye ba ye ba kata singa wana bakota ngana telemi na tuni soldat eloko nini salemi wana o afande ba Romeo bato bakoti awa po ba ya kozwa nani Barabas na ebisi bango boloba naki mokangami yoka riske na zwa naki mokangami na ebisi bango bozwa bato wana bakoti mokonzi te bango nyonso libanda bo identifier bango bongo baya basoda batelemi na bi soldat soki bosali yango te alors bokata bilamba bokoma basi ya bato wana et soldat telemaki adui na commandant PEM pour weti na balabala donc bandeko eloko ya monene oyo tata oyo pona ye oyo amoni ete asala aza kobetela yango tolo ezali nini po ete azalaki mokangami na boloko pe na basoldat na ye mosusu après un moment donné commandant moko ya Rwandais aye na 2 camions plein na basoda bakomi na prison bayaki po balibérer un prisonnier moko na kombo soki ya Barabas prisonnier yango pa alobi ete azalaki Rwandais mais ye alobi ete mbala moko apesi mitindo alobi ete soldat oyo wana nazali komona ezali nini o baye po bazwa Barabas soldat na yebisi bino ete bokanga moto moko akota te bandeko apesi mitindo mais eloko na kokamwa bandeko bakongole bino moko pe bolanda nanu lisolo oyo malamu elingaki kutezala malamu soki ete alobaka ete na apesaka mitindo ntango makambo baviole eza koleka kuna tokei ti kota frontière ya Rwanda topesi mitindo tolobi ete basoldat oyo ya Rwanda jamais bakoleka lisusu awa po ete baya koviole bamama na biso ou bien kotelemela basoldat oyo ya barwandais bazalaki déjà na kati ya Congo oyo bazalaki koviole bamama na biso mais tala eloko yake kotelemela kaka oyo akanisi ete biso bakongole pe tokoki kobetela ye maboko alors que tomoni yango kibolole bozoba aza kodefendre nde un prisonnier nde yango naza koya kobetela yango tolo liboso ya kamera bandeko ata bino moko ya moni mpenza asali likambo ya monene alors que biso tomoni ete asali eloko te po ete azalaki na kunda pembeni aza kolia na ye kunda azali komanipule ye kunda azali koyiba barichesse na biso bazali kosala n'importe quoi ale ye alobaka te kaka nde lokola batiaki na boloko balingi baya kolibere un prisonnier rwandais mpe lisusu nde wana tomboli mongongo alobi ete soldat oyo nini na bandeko yango nalobi ko nayebi te soki mpenza bato ntango balobaka ete tozali kosala liti mpo na Congo
na sekaka na lobaka ete bato bazalaki kutu a 0 mètre na bato yango bakunda balie na bango baseki na bango lelo oyo bakimia bakomi koloba ete tozali kosala lite a 8000 km a 0 mètre kutu bosali eloko te botika nde bozoba tala oyebi bemission mosusu neti ya boyeko epai na biso soki moto aya bandi koloba biloko ya boye bandeko ekoleka te tokolekisa yango te po ete tomoni ete wana ezali bozoba makambo tato azosala ezali neti azali kofinga bafemme violée oyo bazali kote ya SCP azali kotambola likolo ya bibembe oyo bakufa mais bolanda boyoka makambo bazali koloba bozala baignorant te boyoka makambo tato azali koloba ezali neti azali siko kotambola likolo ya bibembe ya bato bakufa pe kozala neti kobwaka potopoto likolo ya bafemme violée ezali clair bandeko ezali komonana olieki de kodefendre bafemme oyo bazali koviole bango apréféré adefendre Rwandais ba epe ko zoye na baninga na Rwandais po ete ba ko enlever na prison mais il a préféré défendre ye Rwandais mais ba congolais o bazali ko mona pasi bazali ko boma jamais tekeli ko défendre bango yango la tolobi ete bandeko soki moto azalaki vrai soldat na biloko nyonso za ko expliquer nani Laurent Kundabo soki ngai nazalaki na place na ye et tant que soldat ata nazali mwasi na lingaki na lukata na moma moko boye kunda za distrait bandeko na kakoli epeza lisasi kanya pe moto akoyeba te na lingaki na zela kaka na moma moko ya butu na kakoli eme oyo nyonso tu bato baza kosala eza ba scénario bandeko bon juge bino oyo bakombe bata bozali na poto bozali kolela tango nyonso tokobunda na barwandais mais bato bazalaki a 0 kilo a 0 mètre na barwandais yango na bankunda yango balie na bango bameli na bango baseki na bango baza komona mpe ndenge baza koyiba barichesse na biso mpe aza koloba malamu ete nkunda yaki na ye kaka na mission po ete aluka mwa bibende na ye bibende yango aye kolukela wapi me na mboka na biso bandeko il faut zala kaka bolole mpo accepte babiloko yabo rwanda auti na mboka na ye aye kosala guerre na mboka na yo po ete azalaki na besoin ya babibende ale yo zwi otiki ye bandeko ezali pasi penza pe mawa ezali pasi pe mawa na tango papa Botamba cha ba image to continuer masolo na biso s'il vous plaît so yango dile na kokoma place wana ti na koyebiso mukano wana nini teko sala so marche à concert makambo ya koboyisa ba concert ebeta disusuté wera a été encore victime oyo alobaki na ngai personnellement abivier eloko bo reprochaka nga na yebi yango te abi oyebi eloko ba reprochaka te abi ok na bengisaki Freddy Mulongo na Roger Bongos toke na bango ye moko wera ye na batu na ye avandi batuni ye ba question banini asengaki pardon et tout ce qu'il avait dit biso tout olandaki yango et tango asaleli yango te italié makambo ya lobaki na population tango asali yango te italié mais Congolais, il faut que vous kaka zoba pona kokwa na mutu ya boy. Aza pe na courage aza koya ko laksa batu ndenge nini azoki wera son lelo akomi ko bimisa batu mususu nde bango nde basala crime na Congo po ete lelo Congo ezali ko souffrir pona bango. Mais yo te tata. Yo te bandeko. Yakutu mutazalaki ya 0 mètre na kunda batware. Et puis aza kolo bango pe bien que ayeba ki ke kunda batware azali nani Congolais te azali Rwandais. Mais ndenge nini lelo oyo akomi kolinga koya kotalisa batu msusu yenda azali ko traquer batu oyo bateki mboka mais mutateki mboka nani ezali ye bandeko boyebi bapasa nord boni bato bapesi kunda batware oyebi nazali koloba yango soki ezalaki ngai na makambo nyonso ndenge to vivi ndenge moto auti koloba nazalaki benza soldat nalingaki nasala nini tango kunda batware ezalaki na Kisangani wana oyebi pe kaza Rwandais obenga baninga na en cachette oyebi si bango lobi ditala boy mutoto silana na itala ndenga za koya kosala ba vanti bon bo kaka li ata licence na mulili bandeko bo bomie mais pona kolakisa te
bino moko bozalaki ba complice bino moko bondimaki souffrance ya ba maman o lelo bazali ko loba ete o ba femme violée na est bino nde bo occasionnaki ba makambo wana botiki kunda batware ale botiki ye asala ndenge alingi ba viole zali ko salama pe lelo pe bozali ko zwa courage pona koya ko kanga bato mosusu banduki lelo za ko loba ete ba wera son abo yoko ko loba likambo pona wera te wera tika ko kuta na face à face bona kunda te Laurent kunda te yende kutu mutozo ki occasion na lobi to vanda na ye to solola na ye to mela na ye mais occasion ni no zwa ti pote olobaki yango bien ke oyeba ki bien kaza rwandais et puis yende mtabande ko azali ko sala ba manœuvre pote azwa mo mabende na yema bande ko sala pe tupo nini asala tupo présence ya Kagame ezala kaka na kati ya mboka na biso mais makambo yozo ko loba responsabilité na yo ozwaki nini et tant que soldat on lelo komi ko ya ko lakisa biso na poto bande ko congolais il faut to étudier ka bato tango bazali koloba bon komona banani bazali bato sérieux pe banani bazali ba comédien lelo bozali ko boma nzoto bandeko lelo benza moto alobi ete azali ko sala lit lelo à 8000 km alors que à 0 mètre na bakunda batware azalaki na bango kuna moma kitoko ezalaki benza passe à nord oke bakoka ko sala jemo ko pe ba beti ata lisasi na moma wana azako lo ba pe bien ke non moi ni kunda batware ngana kanisa yi to kanisa yi daika ko sala ba vantine po benda bibende na ye mandeko makambo soko lo bezali normal Rwanda uti na mboka na ye aye po sala guerre na Congo olobi ete aye ko sala ba vantine po benda bibende na ye ozolo ba pe bien tant ba commissaire général na sutuki mais ozo sutuka lisusu pona nini po muto bimi bolole ezali yo on l'a typé costume bien ba tupe bongo na muta malonga yi wana vandita la libu mais ozo kama ka muta zolo babandeko muta mayele ya koko kwa yote muta mayele koko ndima biloko ozo ko lobate yoza mutu moko bandeko soki ezalaki bandibu yoza mutu moko bakoko kanga balobi peza vrai collabo yeyo po akutana na kunda à 0 mètre asali kunda rien obi ke yoza mutu moko ko lié ba frappe ata ba combattant ba koko kanga ko ba leliso na so ba longolo bilamba ta 20 fouet penza na mataku penza ba lelise liyo yango mais lokola ba combattant ngo bazaka ka manipuler bazo yeba te nani yango oyo asala mabe na mboka nani yango azali ko sala mabe te bazaka ka embrouiller bazako lelo nde bino batu ya boye bozako kosa ba peuple congolais alors que bino nde bosali ba bêtise ya trop ndeko ngai ata ndenge nazali soki nazalaki soldat na place atatoyo soki nazalaki benza na mona ibenza kunda bato yango kunda soki kunda Laurent kunda ngo yeyo mais nga na lingaki na zanga tata na mulili benza na sali aventure benza na kakoli lisasi na kimi na ngape na bungi pona kisangane ko ba moebe ezalaki belé ko kima okepo koti na Centre Afrique na lingaki kangao mais bandeko tango boza ko luka bandoki ya Congo ko paralysera ba musicien ya batu mais tala bato ba lieki na bato lelo boza ko lobo ba viola ba mama na biso kunda bato ba violer ba mama na biso ba sali ndenge na ndenge mais tala bato ba pesa ba kunda bato e ba passa non lelo penza za ko loba pe boza ko croire ye wana kutu en tout cas na ko mona ite seke ba congolais mito za ko sala te soki bozali ko croire na muto ya boy papa Botamba to continuer masolo na biso s'il vous plaît. Laurent Kunda nazali mutu liboso tangu na yoka kike Laurent Kunda a commis général na phare RDC je pleurais. Bandeko bomoni esika tata oyo abimi mpenza comédien vrai Tintin bandeko alobi nini ntango ayokaki mokolo oyo Laurent Kunda akomaki général alobi bien que j'ai pleuré bandeko oyo azali kozwa bato lokola bazoba ou bien nini Laurent Kunda na kati ya Congo bazali koyiba ba richesse oleli mpo na yango te Laurent Kunda na bato na ye ba Rwandais mosusu baokipe mabele na biso olelaki mpo na yango te Laurent Kunda na bato na ye ba Rwandais bazali ko violer ba femme na côté ya est bino présent kuna oleli mpo na yango te Laurent Kunda bazali ko boma bato kuna na côté ya est bino présent oleli mpo na yango te nde okoya kosala hypocrisie mpo loba ete ntango yoki ete akomi général j'ai pleuré mais olingi kozwa bato lokola banani
omoni te sikoyo ezali kolakisa ete bozalaki kuna na este mpona kodefendre intérêt ya bapeuple congolais te bozalaki kodefendre baintérêt na biso mpo ntango mosusu yo mpo enviaki poste wana ke okoki kokoma général mais ntango omoni ete bapesi yango na kunda nde oleli mais oyo ya bamama baviole bango oleli te oyo ya bandeko na biso babomi bango oleli te nde sikoyo lelo lingo ya kotalisa biso ete yo nde ozali vrai mobundeli ya congo botikaka kosala baaventure bokanisa teke kongo ya lelo ezali kaka ndenge ezalaka liboso oye liboso olobi bato mpe bazwi babeteli yo maboko esili batiki yo okei te ndenge tolobaki moto nyonso to akoya na aventure ya congo mpona kolinga kodistraire bato yebaka ete okoleka na scanner ya radio zoomel 1000 olinga te bandeko bino moko boza komona bomoni ete moto azali aventurier tout à fait donc makambo nyonso ndenge babande koviole bamama na biso aleli mpo na yango te ndenge babotolaki bakongole mabele na kote ya este aleli mpo na yango te ndenge ayebaki ete kunda batware azali rwandais mais avandi na mabele na biso azali kokonza armée congolaise aleli mpo na yango te mais aye kolela kaka mpo na nini mpo ete bapesi kunda batware poste ya général mais akolela lisusu mpo na nini po ete bino moko bosi bopesaki kunda batware vrai passe ntango boyebaki kazali rwandais bodiscute mpo na yango te bondimi kunda batware azali kopesa mitindo richesse na biso ezali kobima bolobi eloko te kaka nde sikoyo nde ntango bapesi ye grade olingi olakisa bato ete je plaire botika baaventure boza kosala bino nde bato boteki congo bino nde bato botie congo na pasi na situation tozali lelo yango ete ntango bozali koganga koloba ndeko nazali koyebisa soki bakongole mitu ezalaki kosala bien yo oza moto bakoki kotikela oloba ndenge oza boye te ntango mosusu ota na pari wana bakoya mpenza ke babeti yo mpenza na ndenge ya kosakana te mpo oyo ezali neti ozali kofinga bakongole oza mpe kofinga milimo ya bato bakufa mpe oza kotambola likolo ya bamama oyo baviola bango kuna na este bandeko makambo nazali koloba ezali liseki te mboso yango liseki te makambo moto aza kosala ezali neti azali kofinga bakongolais sans le savoir ezali pasi mpe mawa papa botamba to continue masolo na biso s'il vous plaît abi mais non donc bato boy bakeye na Laurent Kunda baye kopesa bambote baye kosolola bayebanaki toyebanaki nako oyebi le passé ya moto jamais bafosaka histoire jamais bafosaka histoire ya moto sikoto yo yokaki akomi wana yo non ben nasalaki première déclaration na RFI na Africa numéro 1 na journal Réveil FM que Laurent Kunda n'est pas soldat congolais c'est un Rwandais. Comment Laurent Kunda koreko comme général na Congo? Mais bozalaki na ye. Mais tozalaka na ye en tant que Rwandais. Bazalaki na ba Ruvusha, bazalaki na ba Claude, ce sont des Rwandais. Omoni lelo. Bandeko babolingo ezali pasi mingi pe mawa pe na kosenga na papa Botamba inutile to continuer masolo oyo to sukisa kaka ndenge wana po ete oyo tozali kokende kaka na babozoba likolo ya babozoba parce que ezali mawa mingi bandeko oyo ata mwana moke ya 15 ans akoki ko raisonner neti tato yo te ezali kutu babiloko moko te ko relater yango boyi mais sikoyo bino moko bakongole po mona esika nini bandoki bato oyo basala ete mboka na biso lelo po maboye esika bazali po lelo bakoma kosala makelele awa bakoma kosala meme bagroupe mpona koloba ete biso nde balider mais balider wana bino nde mutu bosalaka encadrement ya kitoko mpona Laurent Kunda basasa mboka na biso mpona Rwandais basasa bamama na biso nayebi ete ata tato ya ye po awangana mais histoire oyo bandeko tozwi mwana ya moke ya 15 ans oyokisi ye yango akoloba ete tato alingi mboka na ye Kongo te aza na bolingo mboka na ye Kongo te pe na kokamwa mingi soki bakombata bokozwa moto ya bolokola leader ye mutu akutana na bato wana lelo bino boza kolela bakombo na bango kotia bafoto Laurent Kunda boy akutana na bango 0 metre balie baseka apesa bango baoccasion ya nord olia yokana ta na baninga na ye basoldat oyo balobi ete bango nde mutu basalaka formation bayokana
ndenge ni bango kosala po te bakakola eta lisasi basilana mais bapesi ye baoccasion. Alors ndenge nini président wana oyo azalaki moninga ya Laurent Nkunda ntango ayaki ndenge nini abina tone te aza na esengo mpo andimaki te ke etant ke Laurent Nkunda na basoldat congolais akoki kosala babiloko asali elekeli ye yango na bini. Donc bino bobimi bangoto bobo bavrai ngoto bobo yo ozokanisa ete bamasolo ozobeta bato bazomona danger or ke bamoni yo ntina te ozali mpenza vrai ngoto ba obimi zero mpenza ndenge ozali wana ngai naza koyebi so papa Roger ndenge ozali obimi zero. Ezali mawa mingi vraiment komona bato bazali konyokola bapeple na biso congolais lelo bazali kokanga bato mosusu bandoki kokamwa. Bandeko babolingo na banzi ete bino moko bouti kolanda pe bouti koyoka ezali mawa mingi. Bandeko oyebi eloko nazali kokamwa bato mosusu ndenge tozali komona bango awa bazali koya ko distraire biso ba congolais pour rien, alors que vraiment solo oyo bisika bambeba euta esika bambebe bandaki kokota na mboka na biso bango moko bayebi yango pe bango nde kaka mutu bazalaki kosala n'importe quoi. Mais lelo bazali koya awa pona koloba même ndeko bino moko siko ba congolais bomituna bino bondimi bato yo tango bazalaki na este bamonaki ndenge bazalaki ko violer ba mama na biso te bamonaki ndenge bazalaki ko boma bandeko na biso te mais réaction na bango ezalaki nini na tango wana? Est-ce que basalaki résistance pona eloko wana? Non, mais baza kotuna mwana mobali oyo baza kotuna yeke oyebaki ke Laurent Nkunda azalaki na ye na kati ya azalaki na ye Rwandais aza koloba ye na yebaki mais biso toyebaki kaka ezaka histoire moko baventure kaka ayaki na ye kaka po abenda mike na ye bandeko abenda mike na ye na lolenge nini ye aza Rwandais Kongo eza mboka na bino. Donc ndenge ezalaki eloko yaki kobenda mike tango baza kozwa bakoltan wana bino pe bozwi bokangi na bino misu boza koloba eloko moko te. Lelo oyo aza koloba ete ya na guerre nyonso tu soki guerre eza kosalama il faut moi contrat moko ezalaka oui contrat ezalaka mais sikoyo il faut bakongole botuna bango tango bino bosiniaki bozwaki accord na bato wana accord wana ezalaki nini mpo na toyebi ete réponse na bango eza kaka lokuta ata ntango batunaki guerre na bino bobandaki kofinanse yango ndenge nini ala tala komi koyebisa bato o non na Congo na bafrontière mosusu mbongo ebandaki kokota ebele ba 1 million bani olie alobaki baarme ebandaki kowuta na Rwanda mais aza kokosa aza kokanisa ete bato bazali bana mike. Bandeko naza koyebisa bino bato nyonso boza komona bango bazala ba makila ya ba mama lelo bato bazali kolela bato bakufi na ese makila ya bato ba mama ba violer pasi baza komona bango nyonso ndenge bazali bato kobeba bango nde bandeko toza koyebisa bino lelo oyo soki ba congolais mususu baza ko payer ba pokase likolo ya bato ya boyi onde tolobaka ete soki justice ya Congo eza kosala malamu bato ya kokanga nde ya kosambisa nde bango oyo. Après, aza kozwa pe courage pona ko accuser que ah non moni que Joseph Kabila pe soki mutu mususu ayebaka tangi kombo na we bomone ko lelo ndalingi kosala nete Alex Abatu que Joseph Kabila azali Rwandais et bongo Rwandais oyo yo zalaki na pembeni Laurent Nkunda oza koloba pe ke na yebaki na ngazali Rwandais mais moni loko ezalaki kaka wana ke toyebaki kaka ye ko benda na mike po ke ni bandeko il faut zala kaka bolole po kan olo baba biloko boye na public bandeko et puis soki bandibu ko soki tozalaki ba arabe bato boye bato ko pendre bango yo moni te arabe aza na pasi ya makambo ya mboka na ye yo bandako ya ko relater ba histoire ya boye mais ko benga mbala moko kola tala bato bango tanga lokola bakola bonde bango yo babiloko azolo babandeko il faut zala kaka zoba pona ko croire na moto ya boye oloba ete non en tout cas beti ba histoire bientôt to betela ye maboko jamais. Tango bino bozako lelo ba mama na biso baza violé bandani bazalaki na kati ya machine wana tango bazako violé ba tala c'est ça bangoyo ba yebi ba histoire azako loba pe bien que Laurent Nkunda na toyebaki na biso mais ndenge zalaki kaka wana moni ke toyebaki kaka yaki po benda mike pas aspect na soni taza pe ko loba ite Laurent Nkunda ndenga yaki mkomsusu azu ya bimisi passeport rwandais na ye batu bakamwa te koloba batu bakamwa te po yo so yebaka na yo déjà
yo so yebaka oyebaka ete Laurent Nkunda ye po abenda ba mike na ye mboka na yo Congo eme mutu mususu auti na Rwanda ye po azwa kaka mbongo ofele kaka bo mbongo azwa kofutela ba taxe te aza kosala eloko ta kaka po zongo ofele bo donc tant babane ko yiba ba cobalt e bazale ko yiba ba banani ba produit ya nini donc babane ko zo ba produit sala ba portable donc koloba ete bango bazwaki bakangi misu baza kotala po koloba ete Laurent Nkunda bande ko ya même tina Kisangani donc so ba tina Kisangani bazwi ba or bango bakangi misu po nini balobi ke na bazale na bango ko sala ba aventure ba yaki ka po ba benda mike na bango bandeko est-ce que mutu aboza normal ba congolais faut ozalaka mayele po bato biso tozali ko boma lelo o tozali ko loba tala bato babomi mboka mais bato bazali ko boma mboka ba kotisa penza mboka na biso na mobulu na côté ya est bango yo ala telebino pe kosima e pa vandi na audace nyoso azape koloba azata koloka sonité ezali mawa mingi pona biso ba congolais ya solo penza tongo balobaka ete monguna ya congolais zali kaka ye moko congolais nde siko to ko mona penza réalité yango yo ezali pasi mingi pe mawa papa Botamba chela biso na no yembo wana pona ba congolais lisusu ba comprendre maloba yango malamu ba mona moto bango bazui ba yambi pe bazako loba azape ko loba avec audace or que bato ba participer na ba crime bazako boma ba mama na biso bato bazali ko luka ba hauteur ya batwana bango na bakunda bavandi kuna bazako lia bazako mela azape ko loba na lolendo nyonso te boto yebaki na biso kaka kunda za Rwanda mais toyebaki kaka ye na epasa la ba aventure na zo kende bandeko il faut bo raisonner ay ko sala ba aventure na biti nini. Est-ce que Rwanda zalaki eza permis pour yaka na mboka ya batu na mboka na biso koti azako zwana yele bino pe bozako mibenga ke nazalaki officier nazalaki kokamba mapinga botiki kaka bo azat pe na sonité tatango azape koloba ke mukolo musu bakangi na prison batayo moko ye de camion na ye na pesi ordre wana ndo zako pesa ordre pour na prison e bongo tango ba Laurent Nkunda pona nino pesa ordre te bo bimisa bango na mboka po Kongo za mboka na bango te bandeko il faut bolandaka ba makambo bato bazako loba bato bazako sakana na biso bandeko bazako sakana na biso bato ko vanda na prison ko tia bango na prison bato ya boyi papa Botamba na tango oyo nazali kosenga na yo tiela biso na loyembo e bongo sima soki loyembo esili mama Rosalie azwa maloba s'il vous plaît. Ennemi ya Congolais mosusu te botika kokosa babomi Congo tozongisa makanisi na nsima ya 32 ans wana tokoyeba bangu na Congo. Bambuki bazali na bolingo ya Congo fo banda kobeta bato na nzela to wana na bapake na nzoto bien kolata sokoto ya basoda to babenga mutu na Congo kolabo yango te ce n'est pas ça to kofinga président de la République ou bien mama Olive Lembe yango te to changer mentalité to kongwana. Makanisi na yo na oya ngai soki na malamu nde totongi mboka ngai mwana ya Congo na litala ya mboka nalingi natelema mpona suna Congo pema ya Congo eponi moto te Congo lenyonso basengeli ya telema moto oyo
azali na bolingo ya mboka na ye Kongo akolakisa yango na misala na kati na mboka na ye. Voilà, mutu ya boye nde tokoki kobenga un vrai combattant. biso badiaspora tolamuka na pongi tozali kolala mingi na badisko ya lokuta Kongo ya mwana nyonso yango tolobi topesana maboko Kongo ekende liboso Kongo ya mwana nyonso yango tolobi topesana maboko Kongo ekende liboso. Un vrai combattant azali kokombata kati na mboka na ye et non à 8000 km. Kaka maloba ebele ba œuvre emonanaka te. Kongo ezali na besoin ya makanisi na yo ya malamu Kongo ezali na besoin ya makanisi na ye kuna ya malamu Kongo ezali na besoin ya makanisi na nga ya malamu soki tokanisi yango ndemoka ekeli boso Kongo ya mwana nyonso yango tolobi topesana maboko Kongo ekende liboso Kongo ya mwana nyonso yango tolobi topesana maboko Kongo ekende liboso. Zoumel 1000 radio ya vérité Longonia. Ennemi ya Congolais mosusu otika kokosa babomi Kongo tozongisa makanisi na nsima ya 32 ans wana tokoyeba bango na ennemi ya Congolais mosusu otika kokosa babomi Kongo tozongisa makanisi na nsima ya 32 ans wana tokoyeba bango na Kongo. Radio Zoumel, radio ya vérité. Mama congolaise Massawa na Washington. Oli Matondo na Katikali. Mona Bwala. GVCP na Katia Hollande. Sans oublier Sylvine Dadi, Minou Pembe. Vrai chéri Mama Rosalie. Papa Roger Aye, Bazobanga. Bazobanga, Papa Roger Aye, Bazobanga. Bazobanga, Mama Rosalie Aye, Bazobanga. Bazobanga. Mobeti bato, mofingi bato, mopesi témoignage ya mabe mpona mboka bolabola. Tobengi ye nani ye kibolabola. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba bandeko babolingo bino moko boiti koyoka pe boiti kolanda. Tango
tango bato bazali koluka banguna ya bakongolais de gauche à droite kokanga bato mosusu bandoki kokende kobeta bato mosusu okutu bazali innocent tala bato oyo baparticipaka oyo baliaka na Laurent Nkunda oyo bayebaka meme ete Laurent Nkunda azali rwandais mais bazalaka na bango na ese kokabola mwa supu kokabola mwa lipa pe bazali koloba ete na tango wana toyebaki kaka ete Laurent Nkunda ayaki na ye kaka po ete asala baventure na ye benda bamabende na ye bandeko mabende yango ya kobenda na mboka na ye to na mboka ya bato donc botiki bango baza koexploite bacoltan bino bozalaki wana et puis aza koloba ete na guerre nyonso surtout il faut moi soutien ezala oui soutien ezala mais siko soki botuni bango na makambo nyonso to bango basalaki oyo bango balobi ete basalaki bango mpo na nini barwandais basoutenir bango mpo ete soutien il faut ezala na makambo wana mpo ete bazwa mwa force mpo balingaki bazalaki na bit na bango me bandeko donc koloba ete lokola barwandais bandimaki mpo ete basoutenir bango donc mpo na bango bakangaki misu na makambo nyonso rwandais a violé mama congolaise mpo na bango ezalaki koloba eloko moko te mpo ete bazalaki na bit na bango bazalaki koluka mpo na bango rwandais ata bomi une femme congolaise elobi na bango eloko moko te mpo ete bango bazalaki na intérêt na bango bazalaki koluka mpo na bango ezala rwandais azali koexploite bacoltan na baor na mboka na biso bakangi misu mpo na nini mpo ete rwandais lokola azali kosoutenir bango baza na likambo ya koloba te et puis bandeko plus grave encore boyoka ndenge tata monene boye oyo azali koyeba gravité ya makambo ya mboka na biso lelo bato mosusu bakoma kolela bokoma kozwela bato bafoto mpona kolakisa botala ndenge basali bamama na biso mais plus grave encore nzoka nde bato oyo bazalaki baauteur ntango bamakambo ezali kosalama bacrime ezali kosalama na bazali koloba ete Laurent Nkunda tala bato oyo bazalaki bras droit oyo bazalaki koepole bango oyo bayebaki aza koloba mpe bien toyebaki na biso ke Laurent Nkunda azali na ye rwandais mais toyebaki kaka ye kaka po abenda mabende ya mike bandeko abenda mabende donc na ntango wana bamama na biso baza kokufa bandeko na biso baza kokufa bino bolobi ete bokangi biso mpo nini mpo ete barwandais wana bozalaki na bango besoin mpo basunga bino me bandeko soki mpe totali bomoni teke bato baza kaka babolole barwandais yango bautilize bango mpo soki otali lelo bokonzi yango mpo balobeki te barwandais baki mpo baede bango bazwi mpe yango te au moins kutu Laurent Muzé Kabila akomaki tina Kinshasa tomoni ete avandi na kiti ya bokonzi mais bango bakei kaka mpona eloko basali kaka na mboka na biso ya kopesa kaka barwandais occasion mpo baboma bamama na biso mpo ete baviole bango bayiba na bango barichesse bango bavandi kaka balobi ete bazalaki koluka bato ya kopesa bango appui mpo ete bakoka koavance na rébellion mais lelo bozwi nini bomoni teke botikali maboko pamba na babozwi bo nyonso bosalaki kaka lelo bino moko siko bokomi koya koluka mpona kotalisa bato mosusu koloba ete tala bamama na biso bazali koviole bango me bino moko bozalaki na ese bino moko bocreye situation oyo bandeko makambo tozali koloba il faut zala kaka zoba soki okomprendre yango te il faut zala kaka zoba soki mpo comprendre bato oyo te ezali pasi mingi mpe mawa bakongolais tokendeke na biso mosika te monguna ya congolais azali kaka ye moko congolais na banzi ete soki olandi maloba ya ndeko mobali oyo bokomona ete azali très dangereux koleka kutu rwandais ye moko parce que un rwandais akoki kondima jamais un congolais akota na mboka na ye asala bamakambo nyonso ndenge alingi pa viole bamama congolaise abimi mpe mais bango lokola balobi ete tozali koluka ete batia biso appui baza komona ndenge barwandais baza koviole baza komona ndenge barwandais baza kosala nyonso balobi ete te lokola tobandaki koluka appui yango namoni tobandaki kaka kotala intérêt na biso mpe baza kotuna ye oyebaki ete Laurent Nkunda aza rwandais bomoni nayebaki na biso toyebaki kaka ye nde kosala baventure aye kobenda bibende na yoka babiloko ya boye oyo babiloko ekoki kozalako bazwi yo mbala moko batie yo na prison ata 10 ans vanda kuna bato babomi kongo nde bango oyo yango namonaka ete bakoma lelo bato oyo baaccusateur bakoma soki moto moko aza na situation na kongo motema mabe botala moto wana aza na situation ye nde moto azali kosupporter Joseph Kabila bokende bobeta ye mais bino bato
bozalaki na ba Laurent Kunda oyo bopesi bango bapasa nord mpo na occasion ya baboma bamama na biso basala ndenge balingi koyiba barichesse bomoni teke bino nde bozali plus dangereux ke bato lelo bino bozali koloba ete bango nde baza badangereux oyo bazali pembeni ya Joseph Kabila bapeuple congolais tomonaka mosika soki toza komona mosika tokondimela jamais bato oyo na babozoba ya makambo bazali koya koloba ntango nyonso liboso ya bakamera bandeko bo bolingo bozala kaka bisika bozali na nsima ya bango nde tokotalisa bino basango tobombelaki bino ya radio Zumel 1000 merci bandeko babolingo na bandi duti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bomande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso boto Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci